Donc combat ya wera zo mona les zaki ya ba tu le kwebo zaki ya wera te. Donc ba kata wera pour na ba tu le kwebo. Ba benga ka wera avant postuler ba c'est ya ka okota na PPRD. Wera boya. Ba bi bon. Ba moi ba konzi ya PPRD ba bi to lakisa yo. To lakisa yo. Yo ki na afde to lakisa yo. Yango moni ba kata ki preuve nango. Wera bi mate bana folo vérité moko. Soki wera ba kata yi. So ba wera ba kata yi eza combat wera te. Ba tala soki ba zi ba point ya wera, to ba voix ya wera. Soki ba bimisa ki yango. Donc wera na liste ya 5 députés au fallait que ba bimana niveau na circonscription ngimba 5. Angara ben na ta 58 dans le regroupement AFDC A. Voilà. Na AFDC A. La PPRDT ni te AFDC A. Mais vous allez allier nani? Na AFDC A. OK. Donc A numéro ba PCA 58 dans to banana circonscription. Ba combien antenne qui mbaseke? Voilà. Au mona nombre de bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mutuelle misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu eza te e bongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya mutuelle misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo evalaki kobela ebimaki pe emonanaki misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ndire naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien mutualité misunga mokili mobimba mutualité misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali banda ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka mutualité misunga na numéro oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement ba Colette azui solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememieti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela est-ce que na mutuelle misunga tembezali ezate bana Guinée bana Dar es Salaam bana Poto bana mokili mobimba site FM moko Afrique Info avec Franck Stemai Yandankala twende. Chers internautes partout dans le monde bolingaka site nabiso Africa Info vraiment tout ça la makambo bien et puis nous en a makambo il s'appelle ça tout le monde entier bolingaka les gars awa vraiment donc Africa Info batubo s'abonner encore massivement ndebo mesana pour la réalité na ba vérité les allandais awa donc sans oublier la simbo tenaye moro le PDG les plus frais Franck Stemai donc papa moro malamu bisonyo stozala bato uta pe tozala awa bo mesana na rozala boyi donc bo fibo sangi aza vraiment awa ezalo kola ndako monene RTNC quoi
Sans plus tarder, Lelo, après 9 mois, il y a l'élection de l'équipe, Batobabimi. Lelo vraiment na yeko yamba Cyprien Yaoui Ranson, le roi de la forêt. Maître James Mumbambi, donc Lelo Alinga Loba, vérité ni nelekaki, la réalité ni nelekaki, kuna nulle part ailleurs tout là na okaka Lelo na Africa Info, donc bino tout boza la brancher, boza décider, boyo ka vérité ou Ranson na malgré popularité na mais azoate. Donc ça anormal, donc Lelo to ka vérité wana ebima nanu ebima toyeba azoate pona nini poti Lelo bato batikala na bapasi ba comprendre que la popularité ya le roi de la forêt azoate yango vérité pour la rater zo kapétan vérité Lelo yi donc bato bozo ka vérité pas maître Cyprien ya Ranson le roi de la forêt maître James Mumbambi donc Lelo tozo yamba na plateau na biso ya Africa Info tozo lamba to yamba na nouvier. Bonjour maître. Bonjour Bofi Bosangi. Merci. Bonjour. Maître, en tout cas, monde entier et l'ingaki toyeba après 9 mois, l'élection Salama, beaucoup de ça peut recours, banini mais le roi de la forêt Abimaka ate et puis et ça la penda bien tête total là et ça li batu passe. Des émissions spéciales et tous en option la période d'élection mais émission yo ça li vraiment passe batu ba bengi de partout. Babenga lokola biso tozala pona ko servir kaka batu nyonso balandaka biso o balingaka toujours lié ba elo ni sala po jusque là où rapper à s'exprimer penza penda na nteke elo ni sala ki azoate po total penda popularité ya les rois de la forêt na musique mais na kati ya politique azuité donc isa bon na éviter mettre en lelo sur demande ya batu nyonso balandaka biso na Africa Info po toza site ya monene chaîne ya monene monde entier bazolanda balingaki toyeba vérité wana yango na bengisi yo lelo na plateau excusez-moi na nde na kati yo banzela na yo belé mais tolingaki toyeba nanu expliquer biso monde entier zolanda toyeba elo ni elekaki tibo comme na niveau ya bozoate babeta les rois de la forêt. Tant que yo Cyprien merci beaucoup. Question aussi si on a quoi répondre. Répondre dans la télévision. Merci beaucoup Bofi Bosangi. Merci. Ranson dans la Ranson ce que j'appelle honorable, celui que j'appelle honorable Ngama Makanda Ranson en vérité. Mais en réalité honorable malheureux. On a réalité. Mais en vérité, vrai, honorable. Je vais m'expliquer pour nous en vérité. Surtout, vérité est la réalité est la. Donc, Ranson Ngama Makanda. Il faut que le monde entier pour comprendre que il a su transformer les fans na électeurs. Donc, Ranson Ranson abimate eza nko. Donc eza nko ya politique ya mboka na biso. Soka abimate pona bongo. Mais na ko expliquer yo. D'abord, tango na circonscription ya Kimbaseke. Po ba Cyprien ya kikuti pe azalaki na national, nga azalaki na provincial na niveau ya Kimbaseke. Ngama Makanda Ranson a déposé candidature comme tout le monde. A déposé candidature na liste wana ezalaki Barry Kamboma bazalaki Wera zalaki tango kaka Wera eko déposé candidature na kati ya d'abord pour na parafendam tango biso to déposé candidature à Wera na niveau ya Kimbaseke oyebi ke na est bazobenga est même bazobenga bazoloba Wera yo jamais okoko kine ko postuler kaka na kini pona nyo lingaka kini yaka ko postuler ta na est na ba kongo ko ba benga donc Wera son place nyo akoki ko postuler na mboka na biso akoko chouete po bando bazali ko tungi sabiso ko sakana te ba mais président pona ni yo ko postuler kaka na kini falo ya pata est koto mais habité donc la Kimbaseke kotenga na uta kotenga na soutenir mingi na banze molanga tikana zala quand même côté bampangi bazali tikana postuler kuna
Mais vraiment, franchement, on a retrouvé ça à l'Est. On a frôlé côté de Banda qui pour opposer la question au bureau. Oui, parce que l'Obama Mingi, et puis moi, l'image, moi, Zalaki, na TV, radio. Ok. Image, mon anaki, Abu Kanaki, tout comme ça. Bon, Toyebi, Kekuna, Yaranchangot. Popularité, il y a une popularité, donc il y a une populaire, Kuna, mais ni Kuna échoué. Non. Na Bofi Bosangé, il faut comprendre le Romoko. Donc quand on veut noyer son chien, on l'acquise des rages. Oui, en ce temps, il y a une candidature, il y a une liste de députés provinciaux, il y a une c'est quoi pour dans le monde pour ternir l'image de qu'est-ce qu'ils ont fait. Bazu image na ye o asala accident nzela ki kwiti nzela bandundu ya 2011 o akendaki na hôpital na Inde azaki na banda na hôpital na Inde soko tali image on a bien au monde ngo eza azana hôpital na Inde or pendant que we azaki na campagne atika okende Inde te donc eza image na ye ya 2011 o abukana ki azaki na bet hôpital na Inde de bazion ba bon tous voient image pour te ternir image pour te diminuer popularité na élection na ye to brandir ngo na bato ba mo ki ba beti mabanga abukani ezaki lokuta soko koti na net pour mona après ba campagne on a biso to ya ko kita après avoir ba lo bageno ba buke loboko to senga ki to bi presse kita na terrain to kita ngana zaki président so mona o mona mo si micro boy azo animé jour en modérateur ezaki ngai na kimbaseke na salle ya kini kiese donc 4 jours après que message on etambola ki to ako kita kuna to vandi nzoka nde eloko wana esalamaki bongo ezalaki nini babambe mabanga bazani ezalaki koma mabanga te ezalaki wera auti États-Unis ntango auti États-Unis bon awa bientôt là ngai nazokende kobanda campagne na kimbaseke comme tout citoyen congolais qui se respecte, on a bandana nous présenter la civilité nanga et pas il y a bourgmestre non il y a bourgmestre qui mbaseke il y a commune en plus de cela na kende ko pesa ta bato ba ko ba futur électeur nanga mbota pamba to zalaka na période de campagne même pas et zalaki je me rappelle encore zalaki les 10 ce ko code na net au moins la banderole zalaki les 10 or campagne zalaki et bandaki ba le 26 ba le 23 ba le 26. Mais ouais, Rakita Kuna na Kimbaseke ezaki les 10. Ezaki même pas campagne. Ouais, raza entouré na Batamayele, jamais te permettre que nous la campagne avant jour à campagne. À quoi ça la montée. Pour ba aner ezaki ba to bele ba ezaki à quoi ça la montée. To kita na sur terrain, to banira nous biso kita ba ngala ezaki na mettre cher Serge Bakou déjà to ezaki na équipe d'avance. Papi voulait pas ekoya. Ouais, donc les acquis popularité moi au Saranate. Donc na yé moi comme conseil municipalité moi mais les anna nyangwa zoya tout comprendre te bato batondaki tina kati tina libanda. Bato de la ga ouais. De ayeko kota to koti to présenter ba civilité pa ya bourgmestre Kimbaseke. A CPL pa bonga na yé na ko présenter ba civilité pour avant na banda Makambo. Bientôt là il y aura des campagnes électorales. On est na banda na ko présenter ba civilité. Ayambi bisona to ko matango to bimi na ora tala bato bazo kolanda na bato ba motard na banani bazo landa o ba bengi ba mote ba ko landa pona souci na bango bazaka na on artiste na bango il fallait comme honorable pour bango ba voter to lungwa to kota ti na route nzoko to comme na route nzoko to kiti kuna to lagi bato belé ake atika ko lo ba eloko moko te bo voter nga bo sa eloko moko te avec a kopesa bato mbote apesa ka bato mbote bango mo bato bazo ba pour na wera to voter ya pamba donc pour na wera to voter ya pamba pour na wera to sietande bato bandolo ba mais ezali na période de campagne te après simbote tant to bimi wana donc là Kimbaseke da na 3 entrées to bimi wana ah oui bon tant to uti nzoko faut to kota pe route Mokali to koti route Mokali ko bima to bimi route Mokali faut to kota pe route ya ce comment côté ya quartier 1 to leki kimbuta to kota côté ya Segomaf na entrée ya côté banque wana ezalaka les temps to bima siko na Mokali bato o balingaka wera na wanda mo bekiri o msusu balingaka wera bazalaki moko na bango azalaki na équipe wana alongwe na Mokali aye kokota ti na équipe ya wera nde to ando kende aye kokota kaka na loingi wana to koti na ye
ti tokene kuna côté ya Sekomaf tant tokomi kuna équipe bazalaki kuna babi ah ba ekiri moko bazalaki kuna bango onzoka nde ekiri na ekiri ya kuna bayoka na kati tant bamoni babi ah yo zalaka na ekiri na biso te ndeni boye nde ekiri wana batake mutu wana ye moko individu batakaki batake ye mais Wera n'avait pas été touché mutuka na été eloko moko ti batu kaka ba profiter na eloko wana babi lokola esalamaki bongo to lokola ezalaki na occasion ya Wera yaki tozwa kaka yango tolobaki Wera babuki loboko oh mwana batu babukaki loboko ti alors tobimi wana toke maître eza télévision eza radio te pour ba image etambola babi ki le roi de la forêt atanga ikombo ya Emmanuel Chadar atangaki ye yango babetaki ye pena na bana ki mantseke ya kosakana kutu te yo loko za suppléant na yo lingo lo ba vérité te faut lo bande vérité po lelo ça fait 9 mois tozui pena ba requête ya batu ya mingi yango moni lelo to bengisi yo na plateau na biso ya Africa Info po ke o explicité o lo ba vérité o le kaki wana vraiment Wera sont les rois de la forêt Yangiama Batuba attaqué c'est ça qui vrai atanga ikombo ya papa na biso Emmanuel Chadar to atanga gite yo ndo pesa biso précision claire et nette batunya so ba Hollande bo fitika na biso lo mongo kutu Wera ndenga zana banda ka campagne na etina suka atikali kotanga koma Chadar ta mokolo moko te bana to banda campagne to tchaka d'ailleurs base na biso to benga au quartier général ti lelo eza kuna so na quartier 3 au moins na place bateka ba mafuta belé to tchaka quartier général kuna so ba dibana ba koma quartier général na kati na ngoso côté ba koma anu le Congo nde structure a Wera on jenaye anu le Congo oyo s'affiliaki et pas il y a na AFDC na regroupement politique AFDC allié Wera talaki ah donc le regroupement AFDC allié et ça regroupement mo monene yango pe ko atteindre 7 tika tena kota na kati na s'affilier na kati pour électorat na ezala bien ya s'affilier na kati sona tuni yo question te ba tunyo so balanda biso ba melomane ba osepelate vraiment sur la tuni te le roi de la forêt azaki na parti ni ya PPRD to na IDPS to ni parti ni no bino bosaki nango affilié Wera sona na regroupement azaki na structure na ye association comme on a anu le Congo mais vous avez affilié à PPRD non ezaki na PPRD te anok ezalaki na AFDC et allié et kotaki na AFDC allié pour na sei parce que so dans na sei te moyen ba voter ezalati alors anok anu le Congo ya Wera son kotaki et pas ba tu le kwebo donc Wera postulé na kati ya AFDC et allié yango moni lokola banda kala bazali ko combattre soki Wera bimate bana fungolo vérité moko soki Wera bakata ye so ba Wera bakata ye eza combat Wera te batala soki bazwi ba point ya Wera to ba voix ya Wera soki ba bimisa kyango donc Wera na liste ya 5 députés au fallait que ba bimana niveau na circonscription ngimba 5 angara benda ta 4 mais junior ne mbale mabozaki ne kuna zona expliquer yo angara benda 4 moko ka ngara tika tonga to tika ba mususu mais batali to kata ye so ka bimisi 4 députés ba tu le ko ba ko ma fort donc combat ya Wera zo monana ezaki ya ba tu le ko ezaki ya Wera te donc ba kata Wera pour na ba tu le ko ba benga ka Wera avant postuler ba bisi yaka okota na PPRD Wera boyaka ozanga ba preuve wana Wera boyaka ta ye mo so okutana na bisa o aboyaka to ngana staff to yebaki aboyaka bino ngana postuler na ngai PPRD image na ngoi za bien te ngana postuler na ngaka sa AFDC nda kota na AFDC nde ba bi bon ba moi ba konzi ya PPRD ba bi to kolakisa yo yo ki na AFDC to kolakisa yo yango moni bakata ki preuve nango élection tanga salamaki or pendant que compilation nan salamaki te mais ba nommer tant ba nommer batu curieusement au moment na ba PV na zanango na ba PV na zanango na ba PV mususu auto déposer na cour d'appel na ba PV wana na circonscription qui basé que PV ezalaki normalement 903 PV. Il fallait circonscription pour Bimba Gimbazé, il fallait dans 903 PV. Mais jusque là, la cour d'appel, Wera a déposé 54 PV. Dans 54 PV, on a déposé dans la cour d'appel à 10 000 quelques voix.
Or, la condition pour Moutou, a Bimadea député a rempli ça déjà. La cour d'appel, ce qui est la cour d'appel à Matito, comme on a déposé 51 PV, na 51 PV, sur le Tangango, bah voix, il y a 10 000 quelques voix. Il y a 10 000, 32 voix. 10 000, Moutato 10 000, 32 voix à Zouate. Au moment où on a bateau au Takaki, au Bamnomaka Bango, na Seni, na Erwana, Moko, na 10, na 51 PV, na 52, 54 PV à Ouerana, Moko a 3 voix, Moko a 0 voix, mais Babimi député, Ouerana a 10 000 voix, Babimi député. Donc ils sont inadmissibles. Question Moko na so na tuniote batu babenga ki mwa mingile na bangi na oyambayo. Junior ne malemba bozaki na même coin non? Bien sûr, bien sûr. Mais Junior ne malemba biminde ni. OK. Est-ce qu'il y a le roi de la forêt na popularité? Junior ne malemba honorable na pesa mbota place Azali. Papa na yepe kuto aza camarade ya wera son na FDC allié. Mais ce qui Junior ne malemba abimaki. Ngana ko lobana te parce que ba PV za wana. Ndambo to tikala kuna na cour d'appel ndambo tikalaki. Oyo muso tikalaki na mutuka ezali na relaxation yango. Relaxation bana poto batinyo surtout amona te ba mona. Okomona wera son eza na bureau moko te wera tikala ko 0 voix ezati. Le wera soka zo voix mokie eza ba 90 mata. Mais or na ba bureau muso ko mona pe batu muso net ba Junior de malemba. On a fait un bout à passer dans la bête. Au moment où on a bureau, on a 0. Mais où est le bureau, on a 0. Nous, on a demandé à voir côté à ça qui moi Evre, à Kundagi Mabele, à Kabola. C'est bien peu ça qui Evre. Kabola qui Kosunga Batu, tout comme ça pour son excellence ingénieur Nemalemba a prouvé de quoi il était capable à Sali Saki Bandeko, à Sungaki, donc. Kokabanaye wane monanaki mais bino c'est que le roi de la forêt yanga ma saine ka winget batu baoya kaka ye aza mutabatu batu baoya na baoga donc sans okabato ndeni aza mutabatu papa social bana donc wera bana ko sunga batu bana leloti awora bana ko sunga batu bana leloti na kimbaseke mobimana ya kwena yi soko tali tango bakabona na wenge bato bamema wera eza bato bazalaki maseke nde bampangi bazala na ye il faut mona donc wera aza mutu moko wana mutu na bango wana donc wera na changu mutu akoleka ete d'ailleurs na Congo mobima place nyonso wera opotela kozanga te bon a fortiori na changu kutu ya secteur na ye donc akabaka na ye tomona nanu banini tomona nanu résultat ata mwa bapefi otambola nango moke tomona ata 2 bureaux total non si réellement oyo ozoloba eza bapreuve concret dena na expliqué loko mosusu mpe boye or combat ya wera lokola bazalaki deya na plan ya makasi ya kokata ye qu'est-ce qu'ils ont fait biso tobata campagne na numéro ya wera oyo batoyaki na seni 62 mais jour élection ok na ba bureau de vote mosusu oki kuta wera numéro 58 bo 58 ndenge ni donc au moment na ba bureau mosusu 62 58 donc basalaki bongo kaka na kakofoni basalaki kakofoni wana kaka po ba disperser ba voix na ye. Donc au monde a pris la PV dans relation, au monde a PV M. 62. Sans plus tarder, tout le monde a PV M. 58. Mais malgré cela, bateau bandor qui ne voté car non. Bon, toujours voté ouais. Bah au total 58 comment M. Oh, na bureau M. habitant, le gars sur comme ouais. Tant bon le gars place bah tangi 68 comment M. Bah bon to le gars ouais. Tant bon le gars ouais bah on a numéro 58 58 ou bien 62. Donc place 68 c'est ça. 62 bah tu vois le gars 68 et bah 58 bah on monter. Tant que comme ouais et bien 62 côté par le 62 bazio en côté bah autant comme ouais allez bazio on a 58 donc bah ça qui cacophonie on a capable de disperser bah voix mais malgré cela azora bah voix est belle donc na Congo mobima eza na mutu mo te ba voter le la wera le wera so ba zora bah voix naï talaka 51 PV 54 PV to déposant la cour d'appel sur 903 à 10 000 quelques. Merci Tolingi Tomona a preuve sans plus tarder la complicité à oser les caméramans Android Tolingi to permettre à bisoto mon anano moi PV wana en tout cas preuve à l'appui hein preuve à l'appui Tony Zangadi tout mon anano moi eloko ngomoke parce que et ça la no pe plaisir na batunyo so ba landa biso ya Didi atenda vie na ngai ya kala limba donc
après si bambo tebele bango tout baza branché bazolanda bato nyonso o balingaka ngai o balingaka pe Africa Info baza toujours branché masa nanga bijou bilomba na Lyon après si bambo tebele Janine Yongo 4 fois sexy ba condoléances kaka donc tolandela ba faire hein au moment on est si et na PVO osé vous zoomet pour la radio théâtre télévision là c'est là boy au moment nango so moni 58 tout le monde numéro oyo numéro na ba retrouver que 58 na regroupement AFDC A voilà na AFDC A la PPRDT ni T AFDC A mais vous avez allié na AFDC A OK donc awa numéro ba pesier 58 donc to banana circonscription ba combien antenne Kimbanseke voilà au mona wa nombre d'électeurs ayant 182 voilà et puis nombre de bulletins sortis voilà 229 voilà et puis nombre d'électeurs ayant total 229 hommes, femmes, tout. Voilà. Bah, on a un nombre d'électeurs 229. Mais curieusement, il y a eu combien de fois? Il y a un 8 na 1. C'est-à-dire, donc, il y a 181. Sur 229, on a voté qui a 100, on a 181. On a 181. Voilà. Voilà, voilà, il y a comme école EPCB CBIC voilà bah nombre de votants bazaki 229 mais il y a eu bah voté na 181 voix vous comprendre donc il était avant au sala na PV mususu yango PV oyo bah voter qui awa bazalaki 241 école Mamasa 241 voilà. Awa wera numéro 68 kaka bapezaki awa 58 na 58 wana non à 199 awa pe na moni awa bon kuna kuna concurrent ezaki nani awa concurrent ezaki IDPS ne babimisaki Chimanga Chibala soli donatien Chimanga Chibala donatien a 0 mais ouais a 199 mais nombre de votants 240 mais Chibala ouais abima député a 0 mais ouais a 199 allez tu comprendre on va passer numéro 58 na vu sous PV ce soir na PV on s'est landé là va faire na PVOP bah PC numéro 58 ah voilà 58 58 P58 PV il y a 5 ans il y a 62 na zona ngokuna 58 okomona place au niveau il y a 58 Junior Nimbalemba azui 43 azui 0 OK yango clair ozomona azui 0 yeyo azui awa 0 mais wera azui awa bapongo na comment na sima awa donc wera eza na place moko ti atika kozwa 0 atika kozwa 0 te par contre bato babima député bazwa ba 0 mais ouais atika kozwa 0 te bapeve yango ezoloba awa azui 200 donc 200 voix a vu 200 voix sur 236 a vu 200 voix et concurrent n'a pas 0-0 donc voilà image TV image de Zoloba tomoni ndenge lobby ba préfet et la kisiawa tomoni côté msupi ba 0 mais les rois de la forêt a bon quand ça recours te pour nani recours et quota qui sont dans ordinateur na ngomona na recours et quota ngomona na recours et quota depuis janvier recours et quota depuis janvier recours et quota depuis janvier to atakaki Kufi Muzilungu Damien Kufi Muzilungu Damien na Chiba la donation wana dona on est ba concurrent na bino kuna oui to atakaki bango po bangonde bazaki na circonscription mona biso mais curieusement na 54 PV déposés par Ouerason à cour d'appel
moko ya bato wana Koufi azui 0 moko azui 3 mais Ouer azui 10 000 et quelques voix. Mais bango babimba député ndé. Bango babimba député. Ah mais tuna bato ba nomaki. Monde entier bazolanda biso bato ba nomaki bango. Réalité donc vérité ya na moi retard mais comme ranango. Dès que les gens pas loba vérité ya un escalier mais comme le côté ya toujours dans sincère mais bon moni ça fait ça lit déjà 9 mois. Bon moni réalité il y a Makambo Ndenge et les Kaki, donc maître tant que suppléant Ouer Ranson, le roi de la forêt, Nagimbanseke, voilà. Maître James, et Kotara le 15, télévision, maître et moi, tout, confrère, tout, baza, pe, libanda, tout, bazaka, awa, uzarana, bango bien. Ok, merci beaucoup. Le roi de la forêt, Diama Makanda, l'honorable en vérité, place Azali. Mbote Belé, place Azali, Mpangi, place Azali, n'a pas été Mbote Belé. Les gens mettent James Mumbami, donc on peut savoir Mbote Belé, on a Kimbaseke. N'a pas été Harry Kamboma, place Azan hôpital, n'a souhaité bonne guérison, place Azan hôpital, le prince Amou Zanzama, n'a pas été Mbote Belé. Donc, les bâtiments sont ok, merci. On a battu au Balinga. Nabiso Afrique. Na pesino na yemo numéro 1. Frank Stemai, merci l'opportunité. Marambabo faut izalaka donc Makambabo faut izalaka. Il y a Moussala et qui est toujours liboso donc Moussala Nabiso, ils ont Moussala valeur. Faut que tout chango na valeur, faut ça Moussala normalement et puis ils ont bien sali plaisir na batu tout bazolanda biso na monde entier et sali plaisir na Janine Yongo 4 fois sexy ba condoléances na ndenge auto père de papa mwana na yo en tout cas tout ça cœur na yo vient na biso Nevada Lemba na pesio en tout cas que son nom un peu et puis na bakulu tu ya ti le collé na pesio ba mbote belé vient na biso pe mbutalika sur les grands comédiens na pesio pe ba mbote bazo assister biso pe ba moni musane ngezo kende na pesio pe batuto balingara biso tout na pesio bango mbote yani kitima de la part ya Tony Zangad na pesio ba mbote ebele bavon lengelo en tout cas musalo sala ki monani bavon lengelo na pesio ba mbote ya trop Patrick Tekana Suède boza tellement ebele Lélin Alpha Champs-Élysées moi si à Pembe donc Iguette c'est ma famille royale madame honorable en États-Unis Archange Ngele triple option on est là on est toujours ensemble dans la sanité ma famille Bosangue Jenny Bosangue Bisonyoso la personne en botte Sydney Langa Junior Bosangue vous êtes tellement belé on est là on est toujours ensemble avec Africa Info toujours sala musala kaka ndenge bino bozo mona ndenge bozo sepela nango et ça bien et ça plaisir pe na boutique Fener Fanny Zola on est là on est ensemble Véronique Bosangue double porte-monnaie magique on est là on est toujours ensemble petit cordon dans papier voilà cordon à nous le Congo on appelle Mbote cordon papier voilà à nous le Congo on appelle Mbote belé mon cordon Mbote full cordon puis Mbote ok salut plaisir na batunyo so balinga rappelle le roi de la forêt soki na bois qui bangote et salamalam te aimé bido chez mon ami na pesio Mbote boza branché et puis le président Golf Kizola donc yabino yango wana Kevin Mawanda bana Kimbanseke et tout Kimbanseke to pesi Mbote yango artiste nabino ouais qui vérité lelo ça fait autant d'années mais autant de mois on est ensemble merci ok merci maître ndenge permettre biso tous à monde tous aux apena habitués bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa basoin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa basoin de
santé awa na mboka na biso, même na libanda ya mboka na biso, soki maladi na yo esengi bongo. Pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi. Ya kosamba petembe ezali te, bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka. Bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud, mboka ya Mandela, précisément na Johannesburg, wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala condition ya kosamba kutu ezate e bongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto, donc maladi nyonso o evalaki kobela ebimaki pe emonanaki Misunga asungie mama azongi nzoto kolongono. Boyoka bino moko ndenge mama alobi. Bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment on dirait naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu batu babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba, Mutualité Misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komi tungisama na yo te benga kaka Mutualité Misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement. Ba Colette azui solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na Misunga ememieti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela. Est-ce que na Mutuelle Misunga tembezali ezate bana King, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site FM moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Kiandankala, twende.